Mesdames et messieurs, bienvenue à ce nouveau numéro de votre magazine ActuBuzz. Tous les plaisirs pour moi, comme d'habitude, de vous savoir très nombreux devant vos postes téléviseurs en train de suivre cette émission qui décrypte, qui analyse et qui commente l'actualité en République démocratique du Congo et même au-delà de nos frontières. Aujourd'hui, nous allons revenir encore une fois de plus sur les retards dans la formation du gouvernement. Comme vous le savez, ça fait plus d'un mois que le Premier ministre Sama Lukonde est en place, mais jusqu'à ce jour, son équipe gouvernementale n'est pas toujours connue. On va tenter d'analyser les blocages par rapport à la sortie du gouvernement. Et puis, on va prendre le lancement des travaux de réhabilitation des routes de Kinshasa par le président de la République, Félix Tshisekedi. C'était ce jeudi 17 mars. Le président a procédé donc au lancement des travaux visant à réhabiliter les routes de Kinshasa. On va aussi aborder la question de Kalev Mouton. Donc, ses avocats exigent le retrait du mandat d'amener et l'avis des recherches lancées contre cet ancien patron de l'Agence nationale des renseignements. Voilà, donc sur ces plateaux, je reçois Molobeli, arbitre du peuple, Daniel Kabea Ilunga, Mbote Mwanamboka. Mbote Ndeko Hervé. Boni basango ya cellule béton carrière na moni ba image na moni dimanche osangisi ba papa osangisi ba mama osangisi bilenge Yomoko tenir un discours très poignant. Succès à carrière béton, vous avez expliqué mon nengeni. Merci Ndeko Hervé. D'abord, rappelez si balandignon so mbote oyo ba kolanda biso na moment oyo babeti libaku ya kolanda biso. Pe na pesi bana nyonso achango mbote ba papa ba mama na bandeko ya base nanga ya cellule béton carrière. Ndeko Hervé ezali panango bate. Bato bako komona ki ndenge toza koya na ba plateau to ndenge tosala ka ba débat politique ndenge tosala communication ki toyaka kosakana tozo sakana te. Et ana bato mususu oyo bako comprendre vision o toza na yango o bako comprendre que te tozali kotelemela ba anti-valeur o baza komona que te tozali ba jeune o tozali na ba ambition. Pona kolakisa ete ke na za jeune oyo nazali na ba valeur na kati nanga il faut mona na kati ya misala. Kosangisa ba papa na ba mama bongo ezali panango bate. Est-ce qu'on peut ça mbongo te? Pour te politique Congo etambola bongo pour sangisa 30 50 personnes faut moi 2000 francs faut que la bango lipa faut liputa moi bassin. Est-ce que Daniel Kabea, arbitre du peuple Molobeli au salaire même chez mana ba politicien yo soto ebi? Non, mazala ngo nanu te. Oyebi kolobela bato eleki mbongo. Population lingaka mona muntu akolala na souci ou to muntu s'implique na kati ya makambo na bango. So talingai jamais par jour oza ngomona te na lexa mokolo te sans kolobela peuple. Na lobela peuple mikolo nyonso. Ya wana peuple wana bazo kopesanga confiance ya omona ete que non azali jeune elenge o akobundela valeur ya ba peuple congolais ya ngwana ndo mona ki bato batonda na za les premières cellulaires président cellulaire o d'abord asalaka fierté ya IDPS d'abord na communication o asalaka fierté ya IDPS na visibilité sur le terrain o kotambolaka na ba cellule mon côté okuta bato baza au-delà ya 50 personnes non bato ba mesana ko yeba ki na ba cellule ba komona ete bato baza 30 25 mais naza le seul président cellulaire oyo asangisaka bato moi likolo ya 100 200 na kati ya cellule Sambongo omoni cellule bien organisée quand même nata oyo parti nano a remettre biso biloko osalela mosala te mais quand même omona ke naza na ba membre o bango moko ba na souci quand même ozomona ke tozali na ba kiti na biso ovandela mais toko sepela pe na bato mosusu o bakoki koya pe na koloba ete ke bazali ko soutenir toko zela bango toujours yango na koloba ete bandeko nanga ba cellulaire ba lala te ba sala mosala pour la visibilité ya parti to landa idéologie kaka toujours ya papa Etienne ndenga tikela biso ndenge secrétaire Augustin Kabuya ko liquider biso ndenge président na biso ayi akolakisa biso ndenge président fédéral nanga akolakisa nga musala minga na kopesa bango merci na secrétaire nanga Charles Chiba. Alors toujours actualité lobby jeudi Félix Tshisekedi président de la République peut-être lobby mercredi je crois
a lancé mercredi, voilà, c'était mercredi. Oui. A lancé, comment on appelle ça, activité à la réhabilitation, il y a Bandela et Kinshasa. Et là, il bon, on a limité. Curieusement, tout le monde peut Daniel Kabé, on pensait que chef de l'État. D'abord, avant, tout côté de la réhabilitation, est-ce que l'icanisio ya kobongisa banzela ya Kinshasa, oui, depuis un moment tout le monde a banzela ekufi, Kinshasa a somboule beti ba mai zotonda mambu kili et aujourd'hui le chef de l'État a décidé de procéder à la réhabilitation ya banzela nyonso on ekufa do to benga ba route secondaire pour na ko désengorger ba nzela ya minene. Likanisi ya malamu to ya mabe. Non, non, d'abord, merci de Hervé Ramotuna Kitoko Tuninga. D'abord, nous remercier le chef de l'État, Siona, double brassa, et Salingaï Kitoko Makasi. Kitoko et Salinga Ponani. D'abord, pour la visite, naye, na mabele ya Mikonga. Et ça, souhait, au yulit, au bisoto sali de façon que, ba quartier ya Sika. Et Salama. Et Salima, banzela ya Sikebotam. Puisque Batouba Koloba, Fachi a aussi le côté, aïe ko secondaire kaka banzela ya kalawa ndé abandi ko réhabiliter. Mais quand même, coup de chapeau, toute première fois, il y a comme un président. Aïe à niveau ya Mikonga wana, aponi pe nzela ya Sika. Terre jaune. Terre jaune, nzela wana ko kende timangengenge. Nzela munene. Nzela munene makasi, et puis si développement côté kuna, ba pesi yango kombo na ngo ezali Chile Gelu. Chile Gelu. Exemplaire. Oui. Chile Gelu et l'inko ça exemplaire. Ne kombo a balabala wana. Exemplaire. Il y a Fachi Béton. Au moni béton a mati na tracteur. A mati. Il m'aura pesigo. A pesigo na zo biso na le tracteur wana. Le ramati yango azo tombo lango ezo le béton. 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 Tracteur ganga béton béton. Na ezo ganga na kolela wana. Tango azo kita. Eleli béton. Mais ba jaloux. Ba moni kaka arbitre. Oh, akeko sala nini? Papa batu bazala na jaloux ndeboy. Bino pembeni ya mkozi. Non, naza communicateur. Eza juridiction na ngai. Ne bino kozala ki ba jaloux kozala ko negatege. Ngana zala pembeni ya Fachi. Non, en tant que communicateur nazala ki wana na ndeko na ngai yokaso na ndeko J. Tozala ki wana biso misatu pona kwasi même peu présence ya ba communicateur quand même. Bato ba ko sala fierté pona communication. Alors makambo ya banzela depuis longtemps et dérangé bato trop. Ngana peut ça exemple moko na lo bango mingi. Soko zana ki senso, ne peut soko komanda na ki senso. Pona okende na campus. Bato yo ba baninga otambola makolo mingi te. Disons ba ono baninga otambola makolo. Faut ça la plus ou moins 1 heure ya marche. Mais ba baninga otambola makolo te ba wana mo ba moyen ba ba moto ba taxi. Faut d'abord le moins ki senso. Okiti matete au contourner romponga ba po mati campus. Alors que na ki senso ti campus nzela mo ezana na misale banda ki mais à un moment donné katana rabo. Tant que chef de l'État a mati a vu pouvoir. Misale katana rabo nzela kufa e beba. So ozana ki senso rokota njili. Donc facilité zali ba kotonga pe pomo be traverser njili et ki senso kete ba kota ba campus. Est-ce que lelo to encourager chef de l'État suka kara na voie ya ko sa banzela mike to a se lancer pe na grand travaux que batongi pomo ezo relier njili ki senso nzela ke iti campus ba biloko ndenge wana. Eza ambition ya chef de l'État. Avant tout na répondre yo na lingi d'abord ko remercier yesio na double brassa Fachi Béton. Oyo bana changu nyonso ba pesier merci ba mama ba pesier merci na ba papa ba pesier merci ebele balobi vraiment tondimi Fachi Béton pour créer les bango vraiment zela ya Sika lelo balongo na boumbu ya komataka moto kokota zelo moko ezalaka kuna kenda zela na une fois na kato malobate na zali na sapatu na likola moto mais on a kiti na moto sapatu etona na zelo na ko même pas kotambola. Ouais. Vous avez quand même que les bande wana na courant bazanango et puis si esengo makasi pe na ko profiter pe ko saluer un peu ba initiative ya ndeko nanga honorable Okikalonji wa ko sona pe bana abundi makasi aza jeune moko azana ba idéologie ya bien malgré bato bazanga ka ya kolobate tozali susu na député ya FCCT député Lamoka, il y a IDPS à Zaïsouté. Donc, comme il y a des députés, il y a union sacrée. Mais quand même, quand les jeunes en tant que Oki Kalonji,
et salinga kitoko on s'investir pour la population na moni azana souci ya peuple congolais et salinga moi bien ce qui na boyi un peu kotombolele un peu moi loboko et za mabe vraiment et ozala mabe puisque ngai naza pe moto a changu mais les problèmes toko senga na ye azala pe na respect ya ba konjo baza sur le terrain oyebi ki tango ko kende ba place muso ba ekotu ba yebi que awa IDPS azali il faut comme na juridiction wana autour pe azala ka ouais ke ko yaka ka boye non il sala très bien ko zala na ba initiative pe malamu mais ligne conduite ba kopesa et ça la rappelle moi qui top très bien tout est-ce que il y a ba grand travaux mama bandela d'abord souhait ya Fachi Beton ezali que il faut ba créer banzela ya sika nde souhait ya Fachi to yebisaki que il faut to soutenir Fachi aza makila na biso ya ba congolais ndenge ndeko na ngai pasteur Gili a mesana ko benga ye Fachi c'est notre sang il faut ko soutenir ye Fachi faut to soutenir ye muntu ayebi makambo ya kobongisela biso banzela koleka Fachi azate puisque ye moko aza victime ya koyeba difficulté tozali nango na kati ya Kinshasa oyo yango to koyebisa bino ke aolala pongite Fachi ye wana lelo tomoni bato muso babande ba critique o bisika ko tinda bourgmestre bisika ko tinda gouverneur Foatele mais non liboso bato bozala ko loba président mona na kate président vanda kana non tozana président moko o avanda kana bureau te président waza sur le terrain président wa kokota na wenzi président wa kokota na wenzi président o azo ya na ba poto président o lelo azo kende na ba libongo yo ka degré à président o tozana Fachi Beton l'homme du terrain l'homme exemplaire l'homme solution il faut qu'on soutenir motu ya boy yango to ko senga yete Fachi Beton vraiment azana ba idée ko tshele biso ba pont ya malonga puisque oyebi ki ambition ezali ya ko salela biso autoroute zela moko ba salela biso à partir ya ville ya gare centrale ti aéroport ba ko sala zela wa ezana projet ya Fachi Beton tozana problème lelo ba sali zela terre jaune il faut ba sala nzela mususu ya Infobank tozana nzela mususu ya Campem tozana nzela ya Bibwa omoni so ba côté wana bandi ko fongwama population ba kokima koto yo ba kokende kuna pondeko tala so ke na mikonga lelo mulili ezati courant ekendaka te ba yebi makambo de l'estage te ba yebi makambo de l'estage ezali mais so yena ba komi na minene wo ba kotekela bato ba 2 mètres 3 mètres ya lupango po mikolo ekomi kaka katelanga 2 mètres on dirait ba ko kata musunya ntaba kamwa morso antaba wana nde ba ko katela bato mapanga très bien alors mais mbula soki beti na yebi so mbawa trop mais lelo bato ba yebite de l'estage na mikonga mais soki ba développer pe na banzela ndenge mokonzi ya mboka ye moko atie ba idéologie na yebi que ville musu deuxième ville et kozala alors tout le chef de l'état ye moko a procédé na lancement ya ba travaux alors question à la comité est-ce que Gentili Ngobila comme gouverneur aza komi yoka ndenge nini tangu babisika o même ya kosala président ye moko azo sala yango oye liboso au tête de ville wana bureau na ye moko sombule beti moya lekezate mai bureau donc inondé ye moko comme gouverneur aza komi yoka ndenge nini est-ce que les âmes sonité bon ndeko Hervé oyebi batu nyonso oyo muntu aza na souci ya population koleka Fachi azate yango nozo mona Fachi Beton azali ko s'impliquer na ba vision na ye nyonso ke ye moko atambola pona ne puisque yende akozala na liloba mukolo ya suka ya kopesa peuple congolais soki atindi bato makambo bato bakoya na ngwe kozala makambo susu yango ne ye moko alobi non na komi l'homme du terrain po nazala na bila ya représenter nango ba congolais bako batinda ngubila est-ce que ngubila yebi vision ya chef de l'état ngubila ko travailler pour la souci ya libumu na ye na vision na ye moko intérêt aza kata union sacrée lobi na ye sacré makambo wana ezate yo kana yebisa yo papa kozana na union sacrée lingo la kiseke muntu alongoli motema mabete papa lobi na tuni batu na ye yakino bopeto esika tozalaki na président ya mboka
Ba namoni na melika ka mai place na vanda ki po izalaki place quand même ya ba autorité quand même place to vanda quand même parce que bato ba mona kaka lokola to lo bagaboyi ba moni on dirait bato balabala mais na melika mai na kwesi mulangi bona mona ka mutu akini bopeto aye alokoti mulangi aichena mufu na sak ndela yebise même Messi bo sakana na biso boy ponani ozo lokotaka ba milangi ya mais soki kaka président ndenga yebo iso alobika nakita na kotaka mo avenir moke oyi Somo. Si ya kotuna ngubile chinchin. Ngubile chinchin ezani. Akokutana na bosoto papa. Na kenda na ville ndeko na ngai place o batsalela bato ke bapemaka na arrêt. Na sima ya hotel de ville wana so kende wana na okuti nyeyi. Je te dis papa excusez nga pona terme to sana nineje. Mais tant yo moni yango yebi yango déjà que eza comboter. So nga moto na prononcer matin. Tant que kotanga biloko wana eko sala bango zoto malili te mais lobby na moni alati veste ya bleu kitoko gouverneur na yebite ke salité wana lera lekaka amona kango te de atindi bato na yakini bopeto wana balati ba chemise ya pembe na ba gilet est-ce que mutu so alati chemise ya pembe kolongola busoto mutu alati chemise ya pembe na gilet ndenge balata kwa lokola bato ba patron tala bato akini bopeto tala mabumu lokola bato ba melaka tembo bato marko wana bakolokota salite ndenge hein yango tolobi chef de l'état ye moko azwi ba mesure na ye ya que non ngai de nazali na vision ngai nde batindi ngai et pas peuple. Mais est-ce que ça peut marcher sur ma prérogative ya gouverneur te? Bon, le problème ezali ozomona te balancement de la route secondaire on est attribution ya gouverneur. Bon, ezali attribution à gouverneur mais bongo eutaka wapi? Eutaka na kesi ya l'état. Kesi ya l'état nani numéro 1 ya l'état? Eza fachi. Ngubile ndenga azawana. Lelo oyo soki ebebi ke ebungi. Ako défendre ni. Mukolo mbongo nyonso toza nango na Congo awo na minito eza fachi nde aza ko gérer yango. Yango na travaux nyonso bakoko sala, il faut ye moko lisu na yezala wana. Pe azo omoni les problèmes ezali. So omoni fachi ya kilobi na 7e rue. Ngubila zo sala piscine moko azo linga sala le biso na loni ba pelouse ba nini. Awo sala le biso piscine moko na limité wana. Eza mabete za bana biso bakenda kata tourisme. Bana bakisaka misika ba mitugele ka bon. Te eza quand même moi bien to boyite. Mais banda babandi ko sala misala. Na mona ka bato wana batonga ka par jour 5 briques par jour. Soki to keno wana na caméra to vandi kaka boy to tala bato basala musala. Ba mansona batonga ka 5 briques par jour. Okuti muntu nasi azo kata libende wana po bakata kaka boy 2 heures de temps pour kata libende yo kana no niveau c'est que suivi eza place wana te mais sala wana ezui ba moi ebele ba place ka kolona ba pelouse na ko chama bende ba chiwana fo basala autant de mois o basali wana non ba commune ezebele ezaka limité te batu ya ozolo ba kozela batu ya monga fula kuna ba kozela batu ki senso automatique batu akinga sani pe bazoze la vision ya kinu bopeto lingo la kisaka ke na gombia uto na limité non mais mai yango ezotonda pe na wileri mai dibosa bioko na yemo nanu yemo ba yebisinga kutu gouverneur mikolo ko moko kota na ba boîte na kati ya bureau na ba boîte yango to kolo ba yete fachi yonde peuple aponaki mizouele les devants. Alors une dernière question. Sala na sima ya population na yo population nde batinda ki ba voter ki yo. Dernière question. Bango bilonyo so na bazaka fachi akweya bango basi bazui bambongo na ba. Tala ngobile libanze ezongana. Lobi na tali loboko ya ngobile boy na moni kaka loboko ezolumba solo ya mbongo ngabi tala ngobile. Ndeko na ngai refe. Oui oui, ba tala gouverneur boy. Omoni fachi quand même azo tombola mwa loboko azo pepa ba. Mais ngobila azokutana tamba tuta tambote ya boyezate président ça on a déjà dit non président là non comité mais yo gouverneur ya ville ya Kinshasa tango zokota ukuti population il faut population ba yamba nanu na faut ba yamba yo gouverneur mais on le gouverneur boye longi lokolo ya kokanga azokota boye même ngai oui zambe na ngai bokonza ka banye mutu bien bokonza ka basoda ata basoda ngo baseka ka pe na parade bambo kutu bayemba ka banzembo soki bazata senga boyoki mitingi na mais ndeko jatini ngobile kangi kaka elongi boye sourire
chose grave pe lobby na terre jaune na yoki population ba bandwa longola ngubile tellement population ezala ki musika na président qui va monter président yoki mais azala litoyi muna ya yokaka yoki eza biloko tokoyebisa ngubila ete atika ko multiplier ba voyage ya kokende libanda ya mboka azala l'homme du terrain ndenge tomonaki général Kasongwa wa kokangaka ba roulage bazali ko sala tracasserie de tokosenga pe ngubila ki ye moko abanda kokita pe sur le terrain na ba quartier alongola ka pe ya mesana mingi na hiver ba moya ko kate ngubila kaka na kati ya moto kaka na mito ya climatiseur mukolo nina kokota pe na big akota na dessin c'est ta yoka ndenge ba banwane bimisaka ba ye mingi Paris c'est la France c'est yango ko. Alors, dernière question, Molobeli. Président a lancé des travaux de réhabilitation de route à Kinshasa. Est-ce que tu as mbongo bimi combien pour assurer misala oyo et puis nani na gérer misala oyo pour se retrouver le roi na 100 jours et comment que oyo a lobbyete bon montagne sur bapesa ki yango lobby kenzela wana ba osala ya terre jaune wana montagne pesa maki lobby na yoka soit disant na firme pas où on a lobby na yoka ki monta moko soki 139 millions soki de francs congolais nani na gérer bon mbongo wana ba ko gérer ngo na gouverneur na ministre waza chargé makambo ba travaux wana na DG ya OVD de ba ko salisa misala wana ndenge bazali mais ba précision nyonso na ba détail to ko fouiller yango de façon que prochainement so to kotani na peso ba détail puisque yebi ki oyo ezali télévision yo le rôle au lingi ministère ya discipline faut veiller sur makambo wana kasi yango wana mamamute commenter que mbongo ba détourner mbongo asali boy misala katani ndeko na ngai yo pe kutu osalinga bien pona ko yebisa ngai comme ça na yebisu yoke bato makala bavandisi ngai kimiete bato selembao balobi balongola makala na selembao makala ekoma na kengi na kwango makala ekende kuna papa ba prisonnier bakomi ko bima bilongi lokola ya ba papa wale ata basi yango babotaka bazala na tentire bongo te Molobeli on va évoluer komele tembo komele chekata kuna komele nyoso angene biozi nyoso ezakaka kuna kastela kuna shawarma na prison bato bazoli ya bato babimi na prison baye mabunji boye kitoko boye balobi ba ujana pe ba okota kuna bazoyela bangona ba ujana papa tombole mongongo eza makambo ya kubomba te yango atosengi Fachi Beton alukele biso solution alongola ba prisonnier prison yekende kuna prison pe ezalaka na katikati ya bato boye te quand même très bien faut évoluer cette fois-ci to lobela makambo ya retard na sortie du gouvernement, tu vas apprendre que jusque là, au niveau de parti politique, le regroupement politique, blocage des alliés. Bande kobele bali kotika kotinda ba liste te baza ko estimer que partage ya ba portefeuille topé ya ba ministère et ça l'a mis de manière équitable été. Et dans la foulée tu vas apprendre que UDPS bona 8 portefeuilles mais bona 80 députés et plutôt 80 candidats. Alors école kandenge nini ekosala mandenge nini makambo ya partage oyo. Je rappelle que ça m'a Lukonde, ça fait déjà plus d'un mois dépassé en fonction. Gouvernement dans le limité, les députés bazongil déjà Assemblée nationale, mais si quoi makambo bloqué, ils ont évolué. Nini ils aussi mbaté na kati ya makambo ya partage, ya ba portefeuille dans gouvernement. Merci beaucoup Ndeko. Na base nazozo nano point ya IDPS puisque parti ya IDPS ezali na zape cadre na kati. So tangili kambo ya IDPS fona kende no kipona ko balaye mpe babilo puisque na yoki batu belé baza kolobe belé na kombo ya IDPS Ndeko tangu tokenda kana élection ezalaka ke ba député bazo pona ba député 500 po bakende ko siéger na parlement oso yebisanga nombre ya ba candidat o babimaka na seni kuna pona ko wela 500 sièges batinda ka kutu d'abord combien okoyoka ba candidat bazata 2 millions pour na 500 sièges wana mais lelo likambo ya muntu abima ministre yo boye ba candidat bazale belé yana pro muntu abima ministre atika CVT mais kombo kakake ba chayo ministre parce que ba senga ka CVT et comme point de blocage yoka comme bloqué non yoka na ebisa yo elingi pona na lingi ko sokola mpe bato mususu na mitu na bango ki très bien soki bayoki ke ba candidat ya IDPS baza 300 ezo so bango pona nini mais le problème ezali ba pesa biso 5 ministères na kati ba pesa biso 8 ba pesa biso 10
mais ata ba candidat baza 3000 mais ezaka ya bino IDPS ezaka ya biso IDPS to yebaka ke ba pesi biso poste ezali 10 toponi kaka très bien ko sili ba ba kotika la wana batika liste so ba ninga bazui ba bete maboko soke yo pe oke kuna kombo na we bimite osimbi maboko na moto ozongi makolo ololo c'est tout. Alors nani azo bloquer sortie ya gouvernement balobi na ba parti politique na ba regroupement lelo mbilinga za makasi. Le problème d'abord onga na yebi na ko yebisa ba imboka uto ba congolais o ba kolanda ngai oyo moi secret moke na yoki en tant que moto oyo atambola kapena mozolo ya kolumba liste oyo kendaki toyokaki ke ba président ya ba parti na ba regroupement politique ba président ya ba parti politique na ba regroupement politique bango moko ba mizuwaki ba micheka na ba liste ba kombo ya kala wana oyo to lemba wana o basi bazwa pe de nani menopause politique ba micheli susu nde tango batali pe ko ba non bazana bato na kati ya ba regroupement na bango pe na kati ya ba parti bazana ba jeune bazwa pe ba jeune bazwa bato pe ya sika ba cha bango na ba liste nde moi retard ya décalage o esalemi pe pona liste ya moi liste zonga ki lisusu de deux biso IDPS na totindaki ya biso batu te batu nde na Congo yebi batu na Congo balingi komicha place ya ki premier ministre batu balingi komicha place ya président de la république c'est que congolais lingi kolala na programme ya koyeba ke premier ministre lobby azalaki na liste telle a traité yango bo lobby fois bimise non ezali kambu ya gouvernement mais bino boza parti présidentiel fallait bino nde bo pese exemple bino atali boso fa botinda liste mais bino ki siko boza pe bloqué non bozo ebate bo chana ni botika na ndeko ezana parti mon côté leki IDPS na minute IDPS akoko za l'exemplaire po basenge loko yakende liboso non biso tozaba na suka batu nyonso basaliti non mais faut bino ne bo pesa baninga pe courage pe élan non courage bino bo pone le peuple d'abord est-ce que yo que retard no gouvernement zo bloqué pe ba to déposer liste wana ndenge to déposer ndenge lobi ke biso nde to za l'exemplaire to déposer liste lelo yo ka lobi ba publier liste wana ko ça non mais bino nde boko c'est que batu mususu nde bakosimba mi to biso ide pesa tiki de lelo lobi pe bande ensemble ba courage ba tiki non déjà makambu nyonso eza déjà OK eloko toko retenir ba imboka ba kolanda biso ba yebango makambu nyonso eza déjà na mesa nyonso eza déjà en ordre mais le problème eza totika komi cha place ya premier ministre totika komi sala lokola ba président de la république biloko wana eza makambu ya bazolamba mayebute na mbisi ya kokauka non ezali gestion mobimba ya mboka bakopona bilongi puisque oyebi ke gouvernement wana bapesi yango kombo ya baguerrier gouvernement ya baguerrier ozolanda ngai siko faut baluka baguerrier ba vrai guerrier babeti ndembo ya solo bakoko lokota muntu kaka boy lokola mbisi bazui yango na Équateur bayenango ali babandi ko tana na kati ya mayebote quand même non il faut siko baguerrier babima bato bakobetele biso ndembo na se pour être que biso population to se retrouver to lia mwa bichop mais soki quand même que bato nanto ba kendo ko zo ba miyibi bato bilongi na bango ekofunda bango menopause politique bango da utalizolo ya muntu bozo funde déjà za muyibi misu ya muntu na misa ela kisaka za muyibi nde yango na ko yebisa encore monsieur Sam na yebisa keba ministère na discipline ezala so ezatende ko herve to sana yo na plateau so yebisa yo pour degré na hotel na ba congolais ba ozela bakamboyi ba oya na lire ya kimoyibi pe conseil nanga na pesa ki bango na yebisa premier ministre ke il faut reconduire bateau ya kala puisque bakoyiba te reconduire bateau akala bateau akala wana balongola kaka ndambo bateau asika bakota moki ngeti nani ngeti nani bateau net Joseph Antoine Kasongo azonga net Sylvain Mutombo azonga net Yves Bukulu docteur Ekeni docteur Ekeni akozonga pe le seul ministre wa zongi simbongo pe na quoi Gilbert Kankonde Gilbert ba changer ba changer akasi ya bindiazo te akasi te akasi lipe kondi makasi wana je ne flatte pas lipe kondi makasi tozala ministre ya économie mais lipe kondi boyi Thomson kondi na wenze ezo mona te mama akasi alongo côté ya économie so ba pesa ta place mususu ba pesa place mususu puisque makambo kolia faut ba pesa monto alinga d'abord kolia na monto azala na souci ya kolia boya linga kolia te papa
na kondi boyi ole ba congolais ba lebi chop chop mama kasi azo kondi selipa lipa ya 300 komi boyi banda kenda ya ko kanela ba libanais wana na ba nani wana ba yesa lipa munene ti lelo lipe vimba te e konda ba mama na ba komo yebisanga etala ba kondi sina kwanga lelo na wenzi madame Akasia Soka échoué c'est que politique il y a président de la République disons politique et président de la République appliqué par premier ministre na membre gouvernement des Agimabé na yebisio que gouvernement ya kala wezalaki géré par Kinga Kati na monsieur nani Ilunkamba Pepe ezalaki gouvernement moko ya mapi ozolanda ngai batu ya malamu pe bazalaki na katikati wana oyo bazalaki ko bloquer bango pe na niveau finance ozolanda ngai batu bazalaki na souci ya ko travailler ba na kati batu nyonso bazalaki ya mabete nde na lobi lokola mama Akasia a convaincre ngai te nazoloba te que puisque non aza ya biso ya IDPS ngai pe naza ya IDPS mais na lobi mama Akasia convaincre ngai te pona nini bacha ya libanda puisque mama Akasia lipe kondi makasi kwange kondi fufu na bandako bakondi si yango lisusu osomona dernière question mais de Hervé ça avant otonanga mutuna o tokota na question suka te remercier d'abord to beta taba so ba beta kama maboko na plateau mbele na beti maboko pona nani Joseph Antoine Kasongo ministre ya agriculture 6000 tonnes ya masango béton bukanga lozu ya matata mponyo wa mponyo ezalaki ya pillage sur pillage na monsieur Kabila mais lelo tozana bukanga lozu de oyo lelo na koyebisa yoke sous bénédiction ya Fachi Béton masangu ya béton ebimi kuna oyo tokolia fufu boye oche nini liquide na monoko ezoloba béton voilà kitoko makasi 6000 tonnes balobaki ke masangu ekobota te mais eboti lukuta ya matata mponi so tali matata mponi boye okomoneka moto ya lukuta professeur ba professeur bakosaka mingi na professeur moko na quartier na nga voisin na nga wana so tali nde azokosa bana ba pardon. Tu as évolué. Alors, dernière question par rapport à Mambo à sortir gouvernement. Dans l'année où on a député Belé, on va travailler qui pénal pour quoi il s'habille à Mabunda, quoi il s'habille gouvernement. Bah on a annoncé que le gouvernement serait bimi. Ce qui bango, bako tité, bako travailler les sources pour combattre le gouvernement et quoi ya, na bureau ya sikawa ya Assemblée nationale, bako il s'ayango. Tous on a source une réqualification à la majorité. Est-ce que il ne faut pas craindre que le gouvernement bimi l'union sacrée comme nous sommes au merci beaucoup Ndeko Hervé. Tu as commis place to koko fene bibon. Ba député ba yeba ke mibali na bango bazali. Ba député ba so ba kolanda ngao ba yeba ke mibali na bango bazali. Mibali na bango bazaba na peuple. Biso toza ba nyama na bango te. Biso peuple to mona passe. Bango po bozo notre veste ba oser le salaire par mois. Après, la population, non, ceux qui gouvernement, oui, bimi, bango, babimite, il faut. Basani. La réqualification majorité. On a ndenge tokozwa ba fimbu. Combattre ce gouvernement. Papa na zo biso tokozwa ba fimbu. Tout rôle a ebisa bino ba spectacle onga y arbitre na za ko initier na population. Bon, mais tu vas député. Na ebisi soki muntu asakani na gouvernement ya bageri we kubi. So beti chance ya kozwa. Ozui obeti maboko so ozui pe to kangi maboko non ozui pete mais ça maboko na motolo bagaki non zo comme ça baza déjà ba député bona ba salaire bona ba mituka ba ba lingi lisusu ba ministre est-ce que zali c'est intimidation ya kosaka na peuple congolais net mutu lokola ngayo na musala ko salete musala la pone zaka ya kolobela bato na vanda yoza de député lobi kuna na yo uzani sous ministre bo sakana na biso seke ngai na zana elongi ya député ko be ministre ngona assemblée kuna otiki mwasi na yo suppléante to mwana na yo vote pe ya député zate yanga nzote ko vote e ko late pe la fengite na siège pe kuna te boko me bona kisebiso nini eza nini ngoko papa ngoko balingi bazo ngo tiwa to lobi boye ba député basalaki musala malamu ezalaki ka bango moko te na peuple longo ba député wana kutu ba banga kriya. Allez, tika police beta député. Oye bien c'est bon te. Ba banga ki frappe, ba banga ki chômage. Ba sali délivrance, yambo kanabiso, ba changer makambo. Ba koti na histoire. Ba koti na palmarès congolais. Ke ba sala ki bo sala ki.
mais exactement banda ba imposition wana to komona ke bato bazilingisi ko télévision et comme il y a un vrai chantage biso to sala ki boye biso to sala ki boye soki sikoyo bato ba santété ba sali marque wana ke ba télévision atata mokonzi biso peuple sikoyo bato to zuwa ki mandat to pesi fachi pourtant ko telema sikoyo to keina ba fimbu ngai chargé ya discipline sikoyo nazali boso population ba simananga mutu na fimbu ko benda député fiakolei. Pourtant, moi, tant que na union sacrée, il y a un discours comme quoi tu es pour la poste, tu es pour adhérer à la vision chef de l'État. La poste, tu es combien au Bakoela? Ce qui 45 ministres au Bima. 300, 400. Sikoyo, ba député bazoel. Et ça n'est pas juste. Ndeko. Mboko yo, bato basakana nango lisusu. Toza lisusu peuple congolais o ya kalate. Yango no moni na komo kote bato na lobi peuple congolais zo esprit local ya ba combattant ya IDPS. Ndemboko yo kozo délivrance partout. Toyoki kaka keza na DG ya SNEL apimeli bato kura to bimeli ye wana monsieur bimali bandao to katie nanu courant epa na ye to tandisi na se film moke ko changer très bien to si c'est mission na makambo ya peuple a ko vivre ndenge nini to vanda boyno ba député ba eza nini ba député si bosali mosala coup de chapeau na mosala bosala mais botika ba imposition na ba intimidation muto akoleka ko télévision tata mokonzi biso peuple to kokota na nzela to si c'est mission na makambo ya Kalev Muton ba avocat ya Kalev ba sengi na justice alongo na mandat d'amener na avis de recherche au balancer qui contre et pendant ce temps Kalev ngo azomo na peka kati qu'est-ce qui se passe na makambo ya dossier à Kalev flou oyo et uti wapi qu'est-ce qui se cache batika ko sakana na biso e pa ba avocat wana soki balie bi chopu balie bi chopu na bango na kimia siko balingi ba intimider l'état congolais to ba salani Kalev azaleni le razala ko kanga biso ko kanga peuple congolais ba avocat na ye bazalaki wat na bana na ye bazalaki wat batika ko embrier biso to sana besoin ba biloko wana te to yebisi bango monsieur Kalev soka zana mabulu ya toilette ngai sina lobi na bankusu babimise ye ba pese na leta soka batami na se ya mai bambisi ba bende ye babimise kuna ata batami hatandele akobima bakimaka leta te mais avocat ko telema teke biso avocat to lobi balongola bango bakomi banani bakomi likolo ya soki bakomi ya bongo c'est que batika na bato mususu mutu nanu bakangi yo te mais bazobenga yo bayoka yo azokima nini yango anozomona bazalaki basakana na biso na mboko ndeko Hervé koyebisa biso Kabila azalaka soda alaka commando o Kalev aza commando mais tala lelo yo Kabila mitinga ariene ya pamba babengisa ba avion ye na Angola esele kaka de eyembi kaka nzembo likolo ya kinga kati wana Kabila lobi fièvre bandi tout katanga akimi Kabila pomé na katanga yoka 1800 commando ya ba garde républicain ba côté katanga Kabila tout Dubai tala lelo Kalev ba bengi kaka pamba na parike bakendo ko yoka kendo ko défendre nyonso ya koloba ke non ngape na zalaki bona akimi pourtant il y a un autre Moïse Katumbi conseil qui kende na justice kuna kende kuna siku ya komo kimango lelo eza basi ba tika ko sakana na biso o moni Kalev akimiti so geza la ngai na lingana kimele wapi na mboko yo muntu azokima kaka boy c'est que to ana ba frontière te na ABC monsieur le procureur na muntu azape na aner na mikolo yo basala tout to mona Kalev biso peuple est-ce que bango moni bana bango poster au kangaite ponga na mbona na habité l'état azolukayema kasi papa l'état a besoin ko chayema boko hein muntu na chantage wona ko samba liboso chef de liboso d'abord ya progrès ko kiko samba te ka liboso ya président de la république o mona ba tumuzo masube bi magi bango na zando kaka mutuna ya pamba fachalo bolobini muntu abandi ko lenga kaka Kalev ndako ko samba na fachi boy l'émission est terminée molobeli batiko ko sakana kana biso ndeko Hervé bande ko na biso ya Tanzanie bazana matanga ba kufeli oui mes condoléances na Magufuli mes condoléances na Tanzanie malgré bayoka lingala te bayoka Swahili yoro ba Swahili te ah yoro ba Swahili beta kamanda mo beta ba muke yongo na biko ya mo pofanda vina mo na Kabila ya mo ah mo kena kinga kati pete kinga kati ko mi place ya tourisme kasi ona bia mo kena kuno yoka ba pe mo Swahili mo ba mama moko ba uta soki Madagascar mikolo baleka ki wana na mwamba bazobi na bazondende likolo mo sike bazo sala
moto uti Madagascar ayeko dendele na poya kinga. L'émission est terminée pour l'obéli. Ok, ça va, je remercie d'abord pour l'invitation. Merci beaucoup. Dengo Kanisa Kalibitre ya peuple. So, journaliste ya Mayele Boilokola Hervé Azako Benganga iseke ayoki batala we ko bimana muno. Kala au ministre de discipline. Nikolo yo na boyi siffler na ko la ndela makambo na ngai ya ministère ya discipline. Na pesi kaka bambote na ngai uto na ko senga na Nzambe wa likolo. Wakeli Lola nasi abatela Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo siona mwana wa Mulumbani Kabena mwana wa papa Etienne na mama Martha Zamba abatela bango abatela pe mama Denise Nyakero mujinga wetu tetu Zamba abatela bango Zamba abatela RDC mboko oyo lipa eya munene fufu eya minene Thomson eya minene potolia pe kitoko Zamba abatela pe IDPS na biso ezala kitoko abatela pe PPRD Nzambe asala tout et tout PPRD panza na lingi komona ba drapeau ya jaune wana te todo mona kanisaka passe ya 18 ans prière nanga butu moi PPRD panza na batu nyosu bazakuna balimwa Nzambe sunganga yoka mabondeli na ngai PPRD batu basila bakima esila kaka lokole MPR Nzambe soko yoki libondeli na ngai kozala malamu mes camarades nous on a libandi bobo ngete nani wa. L'émission est terminée, mesdames et messieurs. Au revoir. Oh, ya otanga bato musona émission de Hervé. Banane ngwana. Avo to libanzi. Libanzi ngwana. Hein? Bato bazala mabanzi ya rouge ezalaka. Ezala mabanzi mususu ezanga kutuna mayele na kati. Fin de cette émission, mesdames et messieurs. Au revoir d'ici là. Portez-vous bien.